Mutu nyonso oyo alobaka ke biso bakimbangiste tosambelaka mutu. Et toza ba idolâtrie. Donc tosambelaka mutu nzamba sali. Donc bopusana. Boya nanu, boya tozwa temps ya kovanda ko solola. Naza vraiment na besoin na bino. Kaka ndenge bolobaka ke bosambelaka mutu. Boza ba idolâtrie. Bosambela mutu nzamba sali. Boya bopusana tovanda to solola. Et puis na batu o babengaka tata Simon Kimbangu, Fumu Kimbangu, ke ye aza mobikisi na biso bayindo, aza nzambe te. Ye aza kaka juste mvuluzi. Nzambe aza nzamba pungutulendo. Bandeko nanga boya, bopusana vraiment bozwa bakiti ya mino bovanda, tozwa temps ya kosolola. Bopusana na lakisa bino kibonzambe na grandeur ya tata Molimo Santo. Ya Dieu tout puissant. Oto zalaka na ye na mabele. Pour comprendre que Dieu créateur et si akita avanda na biso. Ce qu'on a expliqué bino yango bien. Pour comprendre que Saint-Esprit azalaka mutu. Azalaka a travailler na molimo pe a travailler na bonzoto. Bolandanga bien. Pour comprendre que bonzambe tata Simon Kimbangu kiangani. Dieu le tout puissant, notre Dieu créateur. Pour pousser na pena bozo bakiti bovanda. Pour se décourager, pour attendre se décourager, bozonga na bémission ou bokozonga pour toi nesika monsieur okendete. Source na biso eza Kamba Nouvelle Jérusalem. Merci beaucoup. Bozo bakiti bovanda. Merci na batutu ba Olanda ngai Maman Francis Kabalenda na émission na bino Kimbangu Nzambe. En tout cas nayebi ke bokoti bien na mbula ya sika 2024 oyo tokoti na tata Molimo Santo parce que Kimbangu kiangani ye moko akoti sibiso mon Dieu créateur. Donc émission Kimbangu Nzambe ezoyela bino ka makambo bien mambo ebele. Pe ba inspiration mususu ya bien lisusu ye telaka ko saela tata. Voilà. Toko banda nanu na kolobela likambo ya esprit. Tozana esprit, Saint-Esprit, Esprit Saint na Saint. Nyonso wana eza eloko moko no? Esprit, Saint-Esprit, Esprit Saint na Saint. Eza 4. Donc misatu eza kaka mutu moko. Donc 3 égale 1. Donc c'est ça. Dans 3 égale 1 wana. Esprit eza esprit o ezaka invisible. Et mona na raté. Yangwana tolobaka esprit. Saint-Esprit yangwana ekotaka kati ya mutu. Ebongola mutu. Po mutu wana akoma saint, akoma peto. Donc wana eza musala ya Esprit Saint, Saint-Esprit. No bango mibale. Abongola mutu po mutu akoma saint. Saint eza esika o Nzambe avandi. O abengi ville sainte. Esika Nzambe avandi. Donc esika Nzambe avandi ezalaka salité te faut la propre. Donc esika yaza ata batu baza bien te baza mabe baza salité. Il faut abongola bango ba comme saint lokola ye na kati ya ville sainte. Siko soki totali na mokili oyo toi na ville sainte mususu te apart Kamba. Ezate yango na ville sainte esika kolo na ngo avandi. Nde tokobenga ville sainte. Esika ye moko Saint-Esprit azalaka. Batu nyonso bakovanda kuna batu nyonso bakokota na kati fo bazala nini? Bazala saint. Bon, na leki dans côté wana. Tozonga na 1706. Na 1706 na Mbanza Congo. Na Mbanza Congo. Na Mbanza Congo kuna tata Simon Kimbangu azalaka te. Mais babikisaka batu na kombo ya Kimbangu. Balamusaka batu na kombo ya Kimbangu. Kimbangu fula mwana. Kimbangu fula mwana. Mais atikalaka kozala te. Donc non visible. Donc kombo na ye eza visible mais corps invisible. Non visible bazobelela yango mais corps invisible. Mutu oyo
bazobelela kombo na ye abikisa bato pe bazobika na kombo na ye. Donc c'est que ça na minute wana azalaka corps na ye ezalaka esprit. Donc babande kosala esprit. Donc babande kosala esprit na ebite soki même na ba temps o utu koleka ba première génération deuxième génération so babande obikisa bato na komba bik so babikisa déjà mutu na kombo parfois ya Jean na kombo parfois mutu boye so babikisa. Je crois te babikisa te à part na kombo ya kolo yesu kutu balingaka epete ndenge to mona tata Simon Kimbangu lelo na mbanza kongo tata Simon Kimbangu azalati mais babikisa ka batu na kombo na ye. Donc c'est que esprit nde bande ko sala esprit ne do ba mona ete eloko te mais bazobikisa batu na kombo ya Kimbangu. Et puis mutu azobika Kimbangu fula mwana la muki kaka na kombo ya Kimbangu e batikala komona ye te ko koma na 1807 tata Simon Kimbangu mona na kate amonani Kimbangu abimi. Donc na tangu ya kala na 1706 azalaka molimo. Donc non ezalaka visible, corps invisible. Te ko koma na 1887 tata Simon Kimbangu abimi. Nde tango lobaka mono intumwa tata Simon Kimbangu abimi. Donc corps oyo banda ko belela wana ezaka invisible comme nini visible. J'espère que vous allez comprendre. Et comme visible. Yango to mona ki tata Simon Kimbangu asali pe vi na ye na temps wana ti na 1910 tata Simon Kimbangu aye koloba ke ngana kobota malisusu na kufite azana no mobimba alobi ke ngana kobota malisusu si na 1918 papa de ngenda yeko sanini aye kobota. Et puis papa de ngenda ayaka koloba ke papa lobi na 1921 mukolo oya kokufa na wana jour wana pekaka mukolo wana na bana ya basi na bango misato oya kobota pekaka na jour pe wana c'est que ye wana sali nini azongi lisusu. Ça veut dire ba réincarnation wana tata Nzambe soka ngasa likambo achanzaka asalaka. Donc ayaka na likambo mususu asalaka makambo na nzoto mususu. Na 1921 asalaki na nzoto mususu. Na 1918 a continuer makambo ya dépendance na ye ti na batan ayeko lata nzoto na ye ya papa ya ngenda asalaki pe lisusu na nzoto mususu ya papa ya ngenda. Na 1951 de ayeko sala na nzoto mususu ya ye pe kaka tata Simon Kimbangu kiangani oyo tozana ye na kati ya nkamba. Yango bolo bakati oh Nzambe bakufaka Nzambe akufaka te asalaka réincarnation. Tango azolinga sala likambo mususu a changer nzoto mais a préparaka déjà yango avant pe ami lobelaka yango avant tango kokisami esalami ali bato basali nini bakumisi tata. Sikoyo bino pe bato oyo bolobaka ke tata Simon Kimbangu abota te aza na bana te. Siko tango bande kokanga akende prison pona nini abengaka bakoko te oyo bande kotravaille bakoko oyo bino bobondelaka pona abengaka bango te baya alobisa bango makambo ya suka mais abengaka bana na ye avant train ekende il faut bana nanga baya na sola na bango so bazalaka bana na ye te alingaka benga bango soki bazalaka bana na ye te anga benga bango sola na bango alingaka benga bango te alingaka benga ata bato babande kotravaille na ye bato bande kotambola na ye mais abenga bango te abenga batata misato papa kisoloki ta wana kutu déjà bakangaka ye déjà avant. Donc maman Mwilo aye na papa dia lunga na papa dia ngenda so bazalaka bana na ye te alingaka benga bango te. Alors faut tozala prudent na maloba oto bimisaka. Il faut to comprendre que tozana Nzambe na nzoto pe na molimo azakati na biso po ye moko asalaka mokila sali mutu na lilingi na ye ona ngana ye la bino bandeko nanga yango à la prochaine. Merci, bye.